Le Seigneur de gloire, je bénis ton nom, Papa. Je glorifie ta grandeur, Père éternel, qui t'est comparé à toi, oh mon Dieu. Oh, tu es le roi de gloire, le Seigneur de Seigneur. Tu t'es comparé à toi, oh mon Dieu. Mon Dieu dépend de toi. Tu es le Dieu tout-puissant, Père éternel, qui t'est comparé à toi. Tu es le Dieu tout-puissant, Papa. Ozambe na bomo. Kolo kusani liboso na yo. Anazaka kola yo masia. Anakokani na yo mokonzi. Zambe ya milimo ezali likolo. Osalaki lomba mpe mokili mosantu. Yo elonga na biso, yo victoire na biso, Père éternel. Papa, tellement yo sala bikamwa na poko lelo nkolo na ngai. Litomona bolamu na yo na poko lelo. Yahweh na bibele, Tomi Kabi, Tomi Tiki devant toi, Père éternel. Visitez tes enfants, Seigneur de gloire. Banayo partout, Bazali Mokonzi. Nous limons yon Zambe et bako visiter. Ozali malamu Yesu Masia, Zambe ou yakitaka na nkembo. Zambe ou yakitaka na gloire, Père éternel. Mon côté, Azalo Kolayo. Zambe ou ya sala de kolo penase, ou ya zana bomoy, Azana nkembo. Olona ye pa na yon Zambe na bomoy. Vous allez Nzambe ya lola, vous allez Nzambe ya bikamo, Père éternel. Mon côté, akokani na yo mokonzi. Olona moment oyo Nzambe, le 23e jour du mois d'août 2020, Seigneur de gloire. Que la grâce de Dieu, la faveur de Dieu, est localisée motomoko Nzambe o azolanda biso mokonzi. Papa na ye pai na yo Yesu Masia, Nzambe ya bikamo ezali yo nkolo. Na pamboli bo Nzambe na yo, na netoli yo Père éternel. Yonde makasi na biso, yonde victoire ya bomo na biso, Père de gloire. Aux Nzambe ya banzambe, mania zalo kola yo Père éternel, kolo banda ko visiter na minito yo. Ngolo na yo Nzambe localiser tes enfants, Père éternel. Zambo ya répondant ka peuple na yo, Zambo ya kitaka na gloire, o ya kitaka na nkembo. Papa na ye liboso na yo mokonzi. Tika biso to kitanzambe yo mata. Maloba na yo epesaka bomo, maloba na yo Nzambe et kumbaka guérison, malobana yo nkolo et restauraka mabota ba famille Nzambe, malobana yo et pesaka kimia nkolo na ngai. Tika mokona lelo Yesu Masia, la grâce et la faveur de Dieu Père éternel. Oza Nzambe, Zambo ya zana nkembo, Zambo ya zana bomo, Zambo ya azobate la biso, Zambo ya zobunde la biso bitumba na butu pe na moi, molongi si na biso ezali yo nkolo. Yahweh esengo ya motema na ngai. Tango nazali ko partager na maloba oyo Père éternel, ozali Nzambe na banzambe. Papa na pusani lisusu liboso na yo Père de gloire, le Dieu tout puissant Père éternel, le Seigneur de gloire, Nzambe na bikamwa Papa, manifeste-toi ta bonté, qui peut comparer à toi, oh mon Dieu, qui peut comparer à toi, le Dieu le véritable, qui peut comparer à toi, le Seigneur de gloire. Merci Jésus pour le dimanche. Yamalamu yo pesibiso na pokalelo na premidi ya lelo Père éternel, bana na yo partout bazali bawe bazali kolanda biso mokonzi. Yahweh oyebi situation ya motomoko, oyebi motomoko situation na ye Père éternel, oyazoleka na maladie abika, oyazoleka na ba problème ba difficulté nkolo. Zambe maloba na yo pesaka bomo, maloba na yo ebikisaka, maloba na yo etushaka moto même azali mosika nkolo na ngai. Tu es capable de tout, Père éternel. Rien n'était possible à toi. Oh, les amis, impossible pendant les amis tenkolo. Zambo ya bengo isaka makambo. Zambo oyo a changé ta situation. Zambo oya benga biso. Oya zana nkembo. Oya zana bomo. Papa, nana yeli boso. Na oya kela litolo na se. Na yeli boso na oyo azana bomo. Na yeli boso na oyo apesaka bomo. E pa yeba oyo bazana kati ya pasi. Yonde zambe na bomo. Yonde zambe na biso. Yonde okitaka na nkembo Papa. Na pamboli bon zambe na yo. Ngana kumisi yo nkolo na ngai. Ngai na glorifier yo Père éternel. Zambe oya telema kape ya salaka. Zambe oya visita ka peuple na yo. Zambe oya zana bomo Père éternel. Na pamboli bon zambe na yo.
Ora astifora me le chidese. Juda me le chidestifondese. Bien-aimé, bondre nangai longo, sika yozali. Bondre nangai pendant temps muke oyo, pendant 5 minutes. Priez nangai ensemble, yo tuzana yo na ligne, maman oyo bien-aimé. Na moment oyo, yo nanga tuzana ligne, bien-aimé, banda ko bondre sika yozali. Kotika dimanche lelo na maboko ya Nzambe. Bien-aimé, recommandé dimanche oyo. Tika bana na yo na maboko ya Nzambe. Zongisa mobali na yo. Tika mwasi na yo na maboko ya Nzambe. Tika famille na yo na maboko ya Nzambe. Dimanche lelo eleka yo bongo te. Bien-aimé, Nzambe oya sali yo ngolu. Oya sali yo grâce. Sali nga y faveur. To mona na lisusu na dimanche lelo. Le 23e jour du mois d'août 2020. Bien-aimé, banda ko bonde la banda ko prier, ko recommander. Bien-aimé, journée à lelo na maboko ya Nzambe. Papa, bisto poussani liboso na oya kela likolo na se. Zambo ya zo batela ba famille, oya zo batela mabota, zo batela ba nation. Azali Nzambe, oya tele makamoto ya suka, pona ko kata makambo na biso. Toye liboso na yo nkolo, toye liboso na yo mon santo ya ba santo, le Dieu vivant Père éternel. Oya kitaka na gloire na kembo, oya visitaka bato ata bazali mosika. Azali Nzambe, tozo croire Père éternel que yo zali elonga ya bombo ina biso. Nani azalo kola yo. Yo Nzambe tonda na grâce. Oza Nzambe tonda na ngolu Père éternel. Bolamu na yo ezali na sukate papa. Ngana pusani liboso na yo. Yawe mona moto moko azola na biso na mama oyo. Aza maladi Père éternel. Seigneur, le boko na yo est visité Père de gloire. Ta main Père éternel est sembola Nzambe. Na oya zana ndako azo souffrir. Ta main, Seigneur de gloire, ta main puissante, mon Dieu, mon roi, et visiter quelqu'un, papa. Ta main puissante, Père éternel, et visiter tes enfants, oh mon Dieu, mon roi. Ozali Zambe, oya kitaka na gloire. Ozali Zambe, oya yaka na secours ya pepe na ye. Ozali Zambe, oyo atelemaka, pona ko changer destinée na biso mokonzi. Yawe yo zamala mon polo na ngai. Nani azalo kola yo Yesu Masia. Nana azalo kola yo Zambe bikamo na pamboli bolamo na yo. Na commission, Seigneur, cet après-midi. Père, merci, Jésus, merci. Mon andeko moko azana pasi. Mon famille moko bazana katia kolela. Zambo ya konsola kamitema. O ezali brisé. L'Éternel des armées, manifeste-toi, Père éternel. Yakana consolation. Yakana visitation, Père éternel. Commencez à visiter, Père de gloire, ton peuple. Visiter des familles, Seigneur. O bazana kati ya situation difficile. O bazana kati ya kolela. O bazana kati ya pasi. O bazana kati ya kozanga. O bazana kati ya maladie. Ya kufa, Seigneur de gloire. Bazali visiter le monde des ténèbres, Seigneur. Que ta main est localisée, Bango. Ta main, Seigneur, est visitée, Bango. Nous allons croire dans Zambo ton dimela. Nous allons croire dans Zambo ton zotea. Azali capable de toucher moto. Même Azali na kilomètre, tu es capable. Oh Père de gloire. Merci pour notre dimanche, Alléluia. Na pamboli bola monayo, Père éternel. Nous allons glorifier cet après-midi, car tu es le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Azali Nzambe, Père Akotika Nzambe. Kolona pesi yo lokomo, kolona glorifier bon Nzambe na yo. Anetoli yo Nzambe oyo asimba kamotema ya moto. Le roi de tout esprit, mokonzi ya milimo ezali yonkolo. Oya changeaka destinée ya moto. Oyo alongoli na kati ya pasi, na kati ya souffrance, na kati ya minyoko. Aloko taka moto na putulu et amatisi na likolo, avandisi na trône parmi les grands. Tu es le roi des rois. Motako salango zalika kayo Nzambe. Mokote na sena moyi akoko sala lokola yo. Nzambe oyo aloko taka moto. Nzambe oyo abengaka oyo ezali te pe azalisi yango. Celui qui appelle à l'existence ce qui n'existe pas. Ozali Nzambe. Nzambe ya bikamwa. Nani azalo kola yo. Nani akokani na yo mon santu. Nani azalo kola yo mokonzi ya milimo. Nani azalo kola yo Nzambe otondimela. Nani azalo kola yo oyazokota na kati ya ba famille. Ona ko protéger, ona ko kumba sali. Wazokota na kati ya vie ya moto. Ona ko libérer Seigneur. Bongo ilaye na minyoro ya Satana. Ona ko libérer na maboko ya ennemi Seigneur de gloire. Tu es capable de tout. Tu es capable de tout, Père éternel. Tu es capable de changer la destinée au Père de gloire. Ya moto Nzambe. Oh, azali bloqué quelque part. Et moto ya fungami Nzambe na bomo. Nous allons croire la puissance de la parole. Nous allons croire la puissance de la croix de Jésus. Nous croyons, Père éternel, dans la puissance du croix de Jésus. Na nguya na kati ya ekulusu ya Yesu Masia. Quand tu as la monsala yo salaki na ekulusu. Quand tu as regarder, Père éternel, l'œuvre de la croix. Oyo salaki, oyo ndimaki komikaba.
koyana sena moi ondima kokufa po ete biso elo tobenga mabana na nzambe biso tobenga malelo les enfants de la lumière tobenga malelo les enfants de Dieu. Seigneur, merci pour l'œuvre de la croix. Merci pour l'œuvre de la croix. Pour la mosala ya ekulusu oyo ndimaki kotika likolo pe koyana sena moi. Oh Père de gloire, moto muswa ko sala te nzambe soki yo te nkolo na ngai. Voilà pourquoi to yena trône de la grâce pour ba ete yo nzambe. To yena trône de la grâce ko tonda bolamu na yo, ko kumisa bo nzambe na yo. Papa na pesi yo merci pour ma famille, pour la libota au pesingai. Na pesi yo merci pour mes enfants, Seigneur de gloire. Na pesi yo merci pour ma femme, Père éternel. Na pesi yo merci pour la église à Bethel. Na pesi yo merci pour tous les enfants de Dieu. O bazali partout na kat na mokili. Pour na pesi yo merci. Na kumisi bon nzambe na yo. Na tondi yo pour na souffle de vie ce matin, cet après-midi. O tiki na bomo inangai. Kombo na yo ezala glorifié. Merci pour la lingomba ya Bethel. Merci pour la bana na Bethel nyonso partout bango bazali mokonzi. Na pamboli yo nzambe na bomo. O zo batela ba famille. Zo batela bango mokonzi. Basi pe mibali. Zo protéger ba famille. Zo ko épargner bango na ba danger visible et invisible. O na pesi yo merci. Depuis mois de mars, o to kotaki na kati ya confinement. To kotaki na kati Seigneur de gloire. Ya minyoko to kotaki na kati ya kolela. Na kati ya pasi ya ba difficulté, ya ba temps difficile. Père, aux Zambé, tu traversé moment difficile depuis mars, avril, mai, juin, juillet, Seigneur de gloire, tu en as août, Père éternel. Toujours tu nous protèges, toujours, Père éternel, tu nous gardes, Seigneur de gloire. Voilà pourquoi nous sommes là. Laisse que mon âme te loue, Seigneur. Mon âme bénit l'éternel. Mon âme bénit, n'oubliez aucun de ses bienfaits. Ma part n'a pas si au merci. Koyo zali Zambé. Kolo azalo komo. Zambé ya pambola bino. Zamba pambola bino, mama Dorcas Will, nkola pambola bino. Zambe apambola mama nabiso, oyo bazali kolanda biso, mama Jennifer, nkola pambola biso, Rambe le Shideski, azali Zambe ya Bomoy, azali Zambe nankembo, azali Zambe oya kitaka na gloire, Richard Kadima, Zambe ya Lola, amona yo, Gracia, Kaseka, Zambe ya pambola pe, amona bino, nakati ya après-midi ya lelo, Lola yemona pe el localisé bino, Geneviève Pangi, Zambe amona yo pe apambola yo. Bien-aimé, tozo bondela, pe tozo kota na maloba ya Zambe. Kolona pesi yo merci pour te yozali Zambe. Zambe ya kitaka na nkembo, akitaka na gloire Père éternel. To elibo soya liloba na yo mokonzi. Papa, Bible dit la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Jésus. Kolona tiki liloba ya pokwa lelo na maboko na yo. Partout, banana Zambe bazali kolanda biso. Ils en Afrique, en Asie, Océanie, Europe, partout. Bana ya Bethel bazali Zambe. Tika message oyonkolo. Ezwa esika na bomo ya motomoko na pokwa lelo. Tika biso to kita Nzambe yo mata. O rambe le chidese. To sa bobele ba instrument oko utiliser ce soir, Père éternel. Oete mulimo ya motomoko e pambolama. Mulimo ya motomoko azali lié na monde des ténèbres. Azala libéré au nom de Jésus. Ibrahim batinda kililoba. Il va sanctifier Kibango, il va bixer Kibango et Kangola Kibango. Nous allons croire dans la puissance de la parole de Dieu. Bénis les enfants de Dieu. Bénis cet après-midi au nom de Jésus. Amen. Zambe nanga pambola bino, na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia. Kolo azali vraiment malamu. Zambo yazo kita na nkembo, zambo yazo kita na gloire. O yazo ya na solution ya vie na biso. Bandeko, depuis mars, oyo, tokotaki na kati ya confinement, temps difficile, oyo, banana Nzambe, baleki na yango, oyo, tozali koleka na yango, pona biso, oyo, toyebi Nzambe, tokoki kobanga te, na temps difficile, oyo, tozali na yango. Oyo, azali mwana na Nzambe, oyo, yebi nkolo, na kati ya bomoi na ye. Des fois, Nzambe a permetaka temps difficile et yana kati ya ba vie na biso. Ce n'est pas dire que Nzambe azate, ce n'est pas dire que Nzambe azali ko exaucé, Dieu n'existe pas. Non. Et ça na ba oyo balekaka na temps difficile. Ba batanga ka Bible ba yebi. Ba batanga ka les écritures ba yebi. Et ça veut dire que bisote na temps na biso oyo to koti na temps difficile. Non, bien-aimé dans le Seigneur. Les enfants de Dieu oyo ba yebi les écritures, oyo ba yebi
Bomo ya Christ na kati ya bomo ina bango, bazo yebete, des fois tant difficile, et yaka na kati ya vie na biso, oete nzamba mema biso, apa ki sa implice na kati ya foi na biso. Nzamba mema yo amemangai quelque part. Tomoni na temps, ya Abraham, temps difficile, yaki nzale koti na kati na mukili. Tomoni na temps, même ya Eli, des hommes de Dieu, des serviteurs de Dieu, oyo bazali conserver nzambe, ezaki na temps difficile, oyo komela ki bango. Mais toujours, regard na bango, ezaki toujours fixé par ya nzambe. Dans le temps difficile, ezo komela biso, ezo ya na kati ya bavi na biso, bien aimé, notre regard, il faut ça le pas ya l'homme de Galilée, et ça le regard et pas il encore. Na temps difficile, yo mwana na nzambe oyo zali kolanda ngai okoki kolemba te okoki korelache te okoki kotika te po ete temps difficile ekomi na kati ya vie na yo bato lokola ba Job bible elobi balekaki na batemps difficile bato lokola ba Daniel na kati na Babylone ba Shadrach Meshach Abednego balekaki na batemps difficile na temps na bango. Dieu a permis un temps difficile et il y a qu'à la vie na biso. Pour être biso, to se relâcher, te biso to tikate, mais biso to persévérer. Parce que dans les temps difficiles, zamba tala kaba oyaye, ba oyo, ba vandi na kati ya foi, ba oyo, ba zali na détermination, yako affronter situation, ou etemi boso na biso. Tout le monde attend, il y a David. David a l'obéi. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car je sais que tu es avec moi. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, alors quand je m'assis, quand on a vendu la vallée de l'ombre de la mort, non. Quand je marche dans la vallée, donc, situation, oh yozo le kanayango, et ça dit temps, oh yozo le kanayango. Et on a dimanche passé dans le lobby, Noé dans son temps, n'a temps naïe, a marché qui n'a zambi, a zalaki intègre, azalaki juste liboso ya nkolo. Ezali bata oyo komaka. Ezali bata ko na kati ya vie ya moto. Ezali bata oyo moto akoleka na yango. Bileme nature même ezali ko enseigner biso. Nature eza ko enseigner biso. Ezana ta moko to koti na hiver, ezana ta moko to koti na été, ezana ta moko to koti na printemps, ezana bata moko non, bata nyonso wana ndenge pe vie ya moto spirituellement moto akoleka na bata difficile. Comment notre Seigneur Jésus-Christ allait na temps difficile comme matin la montagne na Golgotha na humiliation et okumba yeti na élévation et okumba yeti amemama na gloire. Des fois Dieu permet taka zambako permettre les temps difficiles et okoya. Même après notre passage à notre Seigneur Jésus-Christ dans cette terre des vivants, les disciples balekaki pe na temps difficile na temps na bango. Persécution de l'église. Balekaki na temps difficile, batroko na ba Paul, balekaki na temps difficile. Dieu des fois a permis ka temps difficile et na kati ya ba vie na biso bien aimé dans le Seigneur. Mais tant au temps difficile ezali ko ya attitude na yo et ko zala ndenge nini vis-à-vis na Nzambe. Zamba zali malamu bien aimé dans le Seigneur. Yamana kolo, à ce qui n'a qu'à il a parlé le colonna, le royaume et la justice de Dieu existent. Pendant un mois, pendant un mois, nous avons parlé le colonna royaume. Et le colonna justice y ensemble. Bilo komi bale oyo, ne ko pesa yo accès. Un jour yo mon ensemble. Bien aimé, na côté où l'école na prospérité, ezali maté, ezali mabete, ezali malam. Na côté où l'école na guérison, ezali mabete, ezali malam. Zambazo simba bato, azako bitsa bato, même bato bazali mosika. Comme une semaine passée, le samedi, maman oya ezali na Kinshasa. Na ville de Kinshasa, na RDC, maman ezali mosika. Mais pendant que tozo bonde, pendant que tozo prier, Kolo a saisi maman wana, meli mabe zo bima na maboko. Bien aimé, Nzambe tanga zali coopérer des fois, comme monsieur le kelaka makanisi ya bato.
Même dans mon sika, notre Dieu a coopéré. Pour la kotali sa yo bien aimé, na koki même ko bonde la pona yo, ozui sali ya nzoto, ozui guérison ya nzoto, et ça mabete zali malam. Mais ese monanga iso ki na ko préparer yo, na kotali sa yo ba principe oyo, et ko kumba yo kota na éternité, o kota na royaume, yango de tokoze, yango de tozozela. O vivre royaume sur la terre, puis après votre séjour dans cette terre, un jour, au monde ensemble na kati ya gloire na. Et c'est mon engagement pour partager na yo makambo ya royaume. Pour Bible le dit dans mukanda ya Actes apôtres. Chapitre 1 verset 3. Tant Christ a c'est quoi qui? Tant Christ a c'est quoi à mon avis na disciple pendant 40 jours. Na pendant 40 jours wana azale ko parler na bango des choses du royaume, makambo ya royaume oya bokonzi ya Nzambe. Ayebaki manamu ki atiki lingomba na se ya moi. Ayebaki madame qui atiki église, atiki bana na ye, atiki les enfants de Dieu, les élus de Dieu, à on a cette terre. Il faut préparer bango pour les choses du royaume. Pour y accueillir, alors dans la maison de mon père, ma place zali ebele, na kei ko bongisi la bino esika, na ko zonga po ete na zwa bino, po ete sika nga na zali, bino bino za na kunelo. Christ ayebaki madame qui akozonga na kati na mokili oyo. Akoya pour la cause église, pour la cause les enfants, l'épouse, pour la cause bassi na yena libala. Mais il faut préparer bango, expliquer bango makambo ya royaume, bazala na flouté, bazala na ko, bazala aveuglete, ba yeba des choses du royaume. Très important, bien aimé dans le Seigneur. Lobi ko nzamba ko biksa yo. Libala nzamba kopesa yo. Mosala nzamba kopesa yo. Nzambo na sote yo aza limité te. Nzambo na sote yo aza limité te bien aimé. Il est capable ya ko biksa yo. Il est capable ya ko porter guérison. Il est capable ya ko chasser ba yina yo mosika na yo. Nzambo na sote yo. Mais très important na vie na ngai. Très important étant que prédicateur. Étant que l'homme de Dieu, Oyo Nzamba établi, la Katna Mokili, n'a parlé na yo sur les choses du royaume. N'a parlé na yo, makambo Oyo zali accès, pena makambo Oyo, des choses Oyo ko pesa yo accès au côté au monde Nzambe Mokoloan. Des choses Oyo ko permettre yo, un jour, au vendu au lobby que noté, vraiment, na persévéra qui pour na pambate. Na persévéra qui pour na pambate. Na saki na obéissance ya maloba na Nzambe pambate. Obéissance na nga est fouti. Obéissance dans la parole de Dieu est fouti ngai na comme sikanga nazali. Obéissance na nga la parole de Dieu est sali que bana na ngai pe ba yeba Nzambe, baza la protéger, baza la garder. Des choses on a zoté on a poko lelo. Ozamutu yesengo pona koyoka ngai nazo etseyo. Ozamutu yo pambolami mamato mo elenge mobali. Yo zolanda ngai cet après-midi yeba ko zali moto yesengo. Yeba ko zali moto yo pambolami na après-midi ya lelo. Des choses oyo nazo parler na yo tam soko kango pa mususu te. Mais Nzambe alingi ke eya pona yo na yibite makaboni Nzambe alingi alobela yo na poko lelo. Pesanga motema na yo na chamaloba ya Nzambe. O comprendre volonté ya Nzambe na kati ya vie na yo. Bien aimé, toko zala na nyonso o tozala na mokili. Toko zala na nyonso o tozala na kati ya mokili. Ezali malamu. Mais ezala oyo Nzambe apesi yo ndenge la parole de Dieu ezali koloba. Que la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Oye komba ka chagrin jamais. Mais ils ont cette bénédiction oyo aux yeux à mon voix moko. Oye zali ya mabe. Au botoli bomo biloko ya bato, oza ko se réjouir na yango. O s'emparer na mbongo ya l'État,
Ozumbongo wana, obali ko utiliser yango, obali ko sala yango, ko soma mapangu, ko bala basi, ko sala nyonso, ozali ko se réjouir yango, batu musu quelque part baza kolela, mais yo oza ko dondo na mbongo ya bato ya l'état. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Et quand kumba chagrin na kati ya vie na yote, et quand kumba pasi na kati ya vie na yote, combien de loyo bazana bomengo ya mokili e badala ka pongite. Combien de loyo bazana nyonso ya mokili mais bazali na pete, bazana kiniate. Zambaza malam. Zambaza merveilleux bien-aimé dans le Seigneur. Ya mona moni Christ, alobi na bango. Alobi cherchez premièrement le royaume. Nous allons parler na yo bien-aimé aujourd'hui. Nous allons parler na yo, le royaume et la justice de Dieu existent. Bokozi ensemble ezali. Royaume de Dieu. Ou bien tu comprends yango royaume de Dieu, ezaka yango moko. Royaume de Dieu existe. Royaume de Dieu existe. Paradis existe. Lieu de repos existe. Lieu de tourment existe. La vie éternelle existe. Nalingi yozala na ignorance te. Nalingi oyeba bien aimé, makambo nga nazo yebisa yo existe. Mais pour yo kota na royaume yankolo, o kota na royaume de cieux, o kota na royaume de Dieu. Ezali na ba principe, ezali na ba règle oyo folanda. Soto ozali libanda ya ba règle wana, ozali libanda ya ba principe wana, bien aimé, et kozala pasi. Mais pendant que Nzambe atindi yo na ngai na sena moi, pendant que Nzambe atindi yo na ngai toye na sena moi, bien aimé, oko voyager, oko tambola partout na mokili, oko sala vie na yo na France, na Angleterre, na Amérique, na France, na Belgique, na Italie, na Congo, na Angola, partout yoko kovanda na kati ya mokili. Po yokota na royaume ya Nzambe. Po yokota na royaume de Dieu. Bien aimé, il y a des principes. Un principe wana, ba règle wana, il faut sala yango pendant que ozali na vie dans cette terre de vivants. Yeba yango après vina yo na se ya moi. Après la mort, après kufa et comme la kati ya vina yo, bien aimé, soko landaki na kati ya ba principe wana te et kozala pasi po te au kota na kati ya éternité. Nous avons répété, le royaume de Dieu existe. Le royaume et la justice de Dieu existent. Bato yo po ba kota na kati ya royaume, il faut bazala juste. Il faut justice ya Nzambe et confirmer bango, justice ya Nzambe et approuver bango, justice ya Nzambe et orienter bango. Et ça va juste. Yamona quelque part na kati ya Biblia na Proverbe chapitre na yango 10 verset 25, kuna bazolo bake le juste a des fondements éternels. Lokola tourbillon, oyo ezali koya ezokumba bandako ezali kokende. Ezokumba banzete ezali kokende. Ezali pareil na ba méchant bakoko résister te bien aimé dans le Seigneur. Mais le juste oyo bazo banga Nzambe, oyo bazo servir Nzambe dans un esprit de sacrifice, dans un esprit de sanctification, de crainte de Dieu. Alors dit, le juste a des fondements éternels. Il y a un bien aimé dans le Seigneur. Ce qui te comprend de Makambo Oyo, il ne manque jamais le royaume de Dieu. Ce qui te manque Makambo Oyo, bien aimé, un jour, Yonangaï, tu se retrouver dans le royaume et tu peux sans Nzambe. Merci.
Un jour, yo nangai, tango Christ koya, Bible dit à côté le manama pata. Tango Christ koya, yo nangai to kota na kati na royaume. Yo nangai to ko mata na likolo, o to kuta na ye na kati na mapata. Obele ba juste, bato bazo banga nzambe, bato bazo servir nzambe. Justice ya nzambe, il faut dans la kati na bo mwana. Et voilà, Christ a voulu chercher premièrement le royaume et la justice de Dieu. Mingi na biso, tozali boso mingi na ba matériel. Mingi na biso, tolingi mingi matériel. Na mingi na bala, nazo mwasi, nazo mobali, eza mabete eza malamu. Eza mabete eza malamu. Mais des fois, na kati ya kuluka na biso, tozosala ba choix moko yo, eza na nzela ba choix moko oyo ezali ta mosusu ya nzoto ya sentiment na biso, tozotombe na ba choix moko oyo lobi tobandi ko regretter. Eloko nini etindaki ngai, eloko nini esalaki ngai. Mingi na biso, tolingi tu d'abord koluka na te bon nzambe vanda kati na biso, royaume ya nkolo, justice ya nzambe evanda na kati na biso. Tango justice ya nzambe, tango bien aimé, royaume ya nzambe evandi kati na yo, bengi repentance eza na kati na yo. Bon nzambe eza kati na yo, eza na makambo mosusu okosala yango na sentiment te. Obando consulter nzambe, na tuna nzambe. Seigneur, nzelo nazo kota. Makambo nazo kene nango, olobi nini papa, olobi nini. Okosala ozo kota na kati ya engagement, ozo kota na kati ya likamoko, ozo tuna volonté ya nzambe. Même kaka commerce, osala commerce. Moto nazo sangisa, capital nangai, bozu nangai na ye, tosala commerce, apa olobi nini. Ba proposer nga likamoyo, nzambe olobi nini. Parce que vous allez fils ya royaume. Nyonso oyo ezoya na kati ya vie na yo. Lokolo zana dans cette terre, oyo ennemi azali, bien aimé nzamba kotika te o tomber na maboko ya ba ennemi. Étant que élu de Dieu, étant que enfant de Dieu. Des fois ko kota na engagement moko, et engagement wana ezaki te ke yo kota na kati ya engagement wana. Mais tant que pour un sentiment, tant que pour un sentiment, bah tu vas pousser yo, papa ko pousser yo, maman ko pousser yo, bah camarade na quartier bah ko pousser yo, on continue à kati engagement wa. Mais après tant moke yo moko na noter. Engagement oyo zaki yangote. Engagement oyo za yangote. Akota ki pona kokota. Bato ba poussa ki ngai, nazo ki taya ko consulter nzambe te, nazo ki taya ko tuna nzambe te, tamsu na landi matériel, tamsu na landi voyage, tamsu na landi eloko moko songolo, o continue na kati ya inwa, mais nzamba sala ka ngolo na ba Eli, abimisa ka bango, ba Eli de Dieu, a obimisa yo. Nzamba ko obimisa yo. Ba fils ya royaume. Nzamba yaka toujours na secours na bango. Nzamba ko tika bango te, baza na toujours na kati ya souffrance, na kati ya passe. Nzamba binisaka bango. Ya mwana na kati ya vie na yo tant que enfant de Dieu. Mwana na nzambe. Lukaka consulter nzambe. Otu na nzambe. Bien aimé, na kati ya engagement. Na kati ya eloko nyonso yo kosala na kati ya vie na yo. Bien aimé, tuna nzambe. Tuna nzambe. Kokotaka na restourne wana te, na likelemba wana te po baninga ba pousser yo, oyebite moto bino bozo sangisa na ye, o bozo sangisa na ye. Tango bozo ko tourner, bozo tourner, restourne, ezo sala, oyebite bien aimé, bato mingi bakanga ba chance na bango. Bato mingi bakanga bozu na bango. Bato mingi ba benga makambo na bango. Mokileza na makambo ebele. Le monde à laquelle nous vivons. Il faut comprendre que vous n'êtes pas comme les autres. Tu es enfant de Dieu. Moi, dans Nzambe, oyo, na vinaye, il faut royaume et ankolo et habiter na katia vinaye. Et mon Christ a lobby, cherchez premièrement le royaume et la justice. Le royaume et la justice. Toutes ces choses vous seront données par-dessus. Nyonso oyo zali koluka na kati ya vina yo, bina me ko pesa mela yo na bopete nyonso. Pourquoi? Parce que oko gagner nyonso ya mokili.
Mais bien aimé, ce qu'on zangi royaume, ils a passé. Ce qu'on zangi bokonzi nzambe, ils a passé. Et ça n'anzela mususu yonangai tokota. Et ça n'anzela mususu yonangai tokomona nzambe. Bobele n'anzela ya Yesu Masi. Vous avez juste liboso ya nzambe. Autant mon nakati ya vie, il y a crainte ya nkolo. Autant mon nakati ya vie, il y a sanctification. Vie ya ko banga nzambe, vie ya ko za na relation malamu na nzambe na bomo ina yo. Soki totangi na mokanda ya nzambe, dans Matthieu chapitre 25, verset 31 à 34. Lorsque le Fils de l'homme viendra dans sa gloire, avec tous les anges, il s'assiera sur le trône de sa gloire. Toutes les nations seront assemblées devant lui. Il séparera les uns d'avec les autres, comme le berger séparait les brebis d'avec les boucs. Il mettra des brebis à sa droite et le bout à sa gauche. Quand le Fils de l'homme viendra sur la terre, tant que moi la moto akoya na kati na mokili oyo, Bible dit ako séparer. Il mettra des brebis à sa droite. Ako kamata ba brebis. Quand le Fils de l'homme, tant que moi la moto, Yesu Masia, oyo nanga tozo servir. Quand le Fils de l'homme viendra, bien-aimé, aokamata ba brebis akocha bango na droite. Ba brebis bazali banani, bazali ba juste. Bazali bato bazo banga nzambe, bazali les enfants de Dieu oyo bazo persévérer dans la crainte de Dieu. Oyo bazali ko chercher royaume ya nkolo, justice ya nzambe, bazala juste na conduite na bango, na maloba na bango. Bazo vivre na kati ya mokili oyo bazo banga nzambe. Lorsque le Fils de l'homme viendra dans sa gloire, tangwa kuya na gloire na ye, na deuxième phase arrivée à Christ, abi tangwa kuya, bien aimé, na eza pasi na ba oyo, bakozala na loboko ya gauche. Bazali banani, bazali oyo bayana mokili, bango bazali na sentiment na bango kaka baza ko enjoy na mokili. Balingi nzambe te a contrôler vie na bango. Ba oyo bapesa vie na bango epai ya nzambe te. Bazali bato yo batambola toujours na kati ya plaisir du monde. Pona bango ba okufa te. Pona bango vie na bango ezaka sur cette terre. Vision na bango bazo yebate après lobi na bango, après demain. Ba ozala wapi? Bazo tambola na kati ya mokili ba yebi ko préparer éternité te. Lorsque le Fils de l'homme viendra dans sa gloire avec tous les anges, il s'assiera sur le trône de sa gloire. Toutes les nations vont rassembler. Alors, il va séparer les uns d'avec les autres, comme berger séparer les brebis d'avec les boucs. Il y a des choses, préparer éternité pendant que vous en mokili. Préparer éternité pendant que vous en mokili. O vivre bon Nzambe, o vivre makambo ya Nzambe na kati ya bomo ina yo. Parce que tu es le fils du royaume. Dans un essai motan na parler le makambo. Ba juste nde ba komona Nzambe, ba juste nde oyo ba kozala ba oyo royaume bongisa ma pona tina na bango. Alors le roi dira à ceux qui seront à sa droite, venez, vous qui êtes bénis de mon Père, prenez possession du royaume qui vous a été préparé dès la fondation du monde. Alors le roi dira, roi Wananani, Jésus, le Seigneur des Seigneurs, venez, vous qui êtes bénis de mon Père. Prenez
possession du royaume. Bonjour royaume, oye bongi samaki pona bino. Et préparant pona bino. Dès la fondation du monde. Royaume ezali pona yo, ezali pona ba pagano te. Mais ezali pona ba oye ba naître de nouveau. Ba oye ba yebi nzambe. Royaume ezali te pona bato bazana kati ya mabe. Non. Royaume ya nzambe ezali pona ba oyo bazali kobanga nzambe. Royaume ya nkolo ezali te pona ba oyo bazo tambola na kati ya vie ya mabe. Non. Mais ezali pona ba oyo bazana crainte ya nzambe. Ba yebi ko banga nzambe. Ba yebi ko séparer na mabe, ko kulongola mabe pe ko sala oyo ezali malamu na vie na bango. Un jour, maman, il y a Jacques et Jean. Maman, il y a fils de Zébédée. Maman, il y a Jacques et Jean, l'un des disciples à Jésus. Sotangi yango, dans Matthieu chapitre 20, verset 20, au moins l'histoire de l'Israël. Maman Ouyo, bana na ye bazalaki na Jésus. Mais aye koyebisa Christ, ayebi na Jésus boabi Seigneur, nalingi tango yo kozala na royaume na yo, tango kozala na bokonzi na yo, nalingi mwana na ngai. Jacques na Jean, moko azala na droite, moko azala na gauche. Alléluia, alléluia. Alléluia. Zamba zamalam. Aye ko la demande. Aye ko la requête. Aye ko yebisa Jésus. Na lingi na bokonzi na yo. Oyebi sa ba mama oyo. Ba yebi eloko babengi éternité. Ba yebi eloko babengi la vie éternelle. Zanga na yo nyonso ya mokili. Zanga na yo libala. Mobali aboya yo. Mwasi atika yo. Zanga mbongo. Zanga na yo mutuka, zanga na yo bandako. Mais bien aimé, kozanga royaume te. Pourquoi? Vio tozana mona sela moi. Nalobi te tozana na biloko te. Non, tozana nango. Nalobi te tozana na bandako te. Non, ozana mbongo somba ndako. Ozana mbongo somba voiture. Ozana mbongo somba bilamba lata. Mais tant que vous allez kolata, tant que vous allez nyonso, make sure, c'est rassuré que vina yo, osa juste, osa panga nzambe, osa na relation malamu na nzambe, osa na problème na batote. Adultère eza kati na yote, débauche eza kati na yote, osa muto boto na kabilo ka batote, osa muto yina ka batote. Il y a que la carte, aux hommes menés vivement que ozali combattre, ozali la relation malamu na nzambe. Marcher avec Dieu sur cette terre des vivants. Mama oyo aye ko sala demande ya bana na ye. Ezala ba mama, ezala bana na nzambe oyo ba raisonner ka pona lobi na bango. Bazali ko raisonner après vie oyo nazana yango na mokili. Nazala kana mama na ngai, mama azali ko linganga mingi. Maman c'est qu'on la biso matembele. Maman c'est qu'on la biso poisson de mer à Kalinia Tumbi. Mais maman zate maman kenda quelque part au-delà. Nalingaka maman mingi. Maman zaka na ngelongo. Maman zako sunanga ko exoter na maloba ya nzambe lelo maman zaka susuter na koma maman. Mais il faut réfléchir. Maman kenda wapi? Aza wapi? Et ça n'a pas tout mususu bayaka na mateya bazotali soke non so muta kufi esili histoire na esili akena ye donc abungi na sema na mokili akena libela non après la mort ça la vie musu ezali abengi la vie éternelle existe ezali mais yo okende na lieu de repos okende na sika ya malamu ndenge okonduza ki vi na yo dans cette terre. Toujours na beta ka sete Nicolas Likamboy. Yango ko pesa yo porte, ko pesa yo accès. Oko no kutra na basanto. Tango bazo benga le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. Baza vivant, baza na bomo. Nzoto ka ekufa. Nzoto kenda.
mais bazana bomo au mona bango so garder foi au mona bango mais tant au mona bango et ça tellement mucha kwa que notala ba tala nani Moïse yewana tala Abraham yewana tala Ale Moloto yewana muta kwa bisote molimo ezakati na yo le Saint-Esprit molimo ya nzambe oyo tambusaka na bona mokili nde ko faire discerner yo o comprendre muta kwa bisote après à travers l'esprit de Dieu et ko faire comprendre yo malako Maman oyo ayeko tout ayeko ibisa Jésus ayeko sala demande ya bana na ye ya wana lo bakabande ko pour soko lingo yo kela moto mawa tango zana bombo ko kela moto mawa te tango moto akosa kufi obali ko kela mawa ozoko na Facebook que son âme repose en paix ana lingaka emi yo kela moto mawa tango zana bombo partager ne maloba ya nzambe kabola na yo la parole de Dieu partager na kati ya famille na yo partager na mobali na yo lakise maloba ya nzambe po ete na mokolo wana aloba te ke mwasi na nga te yaki ngai te mobali na nga te yaki ngai te de façon sala ba gros do de façon telemela yo de façon ndima yo te mais un jour ao koma quelque part et va bani ko regretter alobi soki na yoka ka ye soki na ndima ka ye nde na komi na sika ote trop tard malheur à ceux qui comprennent toujours en retard. Parce que après la mort, après notre vie, ces jours où nous avons bien aimé, il y a encore la vie éternelle, les amis. Maman ayeko tuna Jésus, ayeko demander pour être bana na yemi balé. Jacques na Jean, bana na yemi balé, moko azala na droite ya Jésus, abi tango yoko azala na royaume na yo. Tango kozala na bokonzi na yo, ngana lingi bana na ngai, moko azala na droite et moko azala na gauche na yo. Alléluia. Alléluia. Zamba zamba lam. Mais des fois bilo musuko senga kan Nzambe, to yeba sens na yango te. Tango yoso sambela, tango yoso senga Nzambe, il faut yeba sens eloko yoso senga na Nzambe. Mingi bazo servir Nzambe, mingi baza kote ya maloba ya Nzambe, mingi bazali koyembela Nzambe, et bazali koyeba sens ya mosala oyo responsabilité bango bazui et pas ya nkolo te. Mingi bazali koluka pa ya Nzambe. Mama oyo azo sengela bana na ye makambo yo même Christ moi pesa mela ye ezalité tangu na kozala na royaume na ye tangu kozala na bokonzi na yo elingi bana na ngai moko azala na droite Jacques azala na droite Jean azala na gauche Christ a tout mis est-ce que yebilo ko zo senga est-ce que zo yeba pourquoi zo landa Jésus aujourd'hui, pourquoi vous êtes chrétien? Aujourd'hui, pourquoi vous êtes enfant de Dieu? Est-ce que vous comprenez l'œuvre de la croix? Mon salaire au Christ a cela qui pour la sauver. Vous avez servi Nzambe, mais vous avez kati na mabe. Vous avez servi Nzambe, vous avez Nzambe, vous avez Yesu Masia, mais vous avez kati na mabe. Est-ce que vous avez zela o yozo landa? Nzambe basali la kena mabe te. Yesu lobi est-ce que bana na yo bakomela kupo nga na komela oyebi loko yo zo senga est-ce que bakomela kupo oyo nga na komela alobi ke bakomela alobi bien sûr bakomela mais pour la vendre na droite na ngai ko vendre na droite na ngai pe ko vendre na gauche na ngai eza makambo na ngai te eza makambo ezali réservé eza réservé pour na ba Eli on a ba sant o ba kolonga on a vendre na droite ko vendre na gauche à Jésus ko vendre na droite eza domaine na ngaite eza domaine réservé on a ba Eli mama oyo azo sengela mwana na ye moko azana lifelo pe moko azana na royaume ya nkolo parce que awaska to tanga ki balobi lorsque le Fils de l'homme viendra dans cette terre, lorsque le Fils de l'homme viendra dans sa gloire avec tous les anges,
s'assiera sur le trône de sa gloire. Toutes les nations seront rassemblées devant lui. Il séparera les uns avec les autres. Comme le berger séparait les brebis avec les boucs. Il mettra les brebis à sa droite et les boucs à sa gauche. Tant que moi, moto akoya na nkembo, na gloire. Et ça, quand on a vu comme il bali. Baoye bakozala na droite, baoye pas nzamba azali. Baoyo, ba fils ya royaume. Baoyo royaume ebongisama pona bango dès la fondation du monde. Donc cela veut dire, avant baya même na mokili awa. Et on va bengi bango, ba Élie de Dieu. Ba prédestiné, nzamba yebaka bango. Bazana kati ya mokili awa. Omona balinga kanzambe, omona basali la kanzambe dans un esprit de sacrifice. Omona mokili sa ko humilier bango, mais Élie na bango zaka pa nzambe. Bako kosala bato mabete, ba menaka vie, basala ka effort ba mener vie akobanga nzambe, les élus de Dieu. Et mona Christ alobi, ba oyeza royaume est préparé pour na bango dès la fondation du monde. Nzambe ayeba bango, ba kota lolo. Et on va lui c'est ba oya prédestina abongisa bango. Bien aimé, on a croire la prédestination. Yango mona ba to balinga kanzambe. Ba to ba servir kanzambe. Ataza na pasi, atazo bela, mais azotanga kombo ya nzambe. Ataza le côté azoluka bonzambe na kati na ye. Donc aza moto ya nzambe. Obi, ezana makamusu basala ke forte. Soki mutazo forcé au comprendre kazo forcé, ya force kate parce que bonzambe za kati na ye. Donc alinga nzambe na bina ye. Ya mona Christ alobaki boye, nazala bampate mosusu bazali bande ya berger. Bakoyoka mongongo pe bakoya. Nzamba za malamu. Ya mona sala ba Eli nzambe bazali, même la kati ya bapagano bazali. Et voilà quelque part, Yesu dit boko kamwa na mokolo wana, boko kamwa. Basi na ndumba, bakoti na kati ya royaume. Bato bino bona ka bato mabe, bato bino bona ke bato na baza bato mabe ba pagano. Bato boko kamwa na kati na bango, ba mususu na dernière minute, ba pesi vi na bango pa yankolo et bakoti na royaume. Et ba fils ya royaume, o ezaki préparé pour na bango, ba oza rejeter, ba oza libanda. Yamana ko négliger ka moto te partager na moto maloba ya nzambe ko négliger moto te na sena moyi ko négliger moto te yeba eloko yozo senga yeba eloko yozo luka tango zo yepa awa mama oyo ayeba ki eloko osenga bana na ite moko azana na gauche muso azana na droite na kati ya royaume na yo donc moko azana na lifero pe muso azana na royaume bien aimé tango zo landa nkolo. Quand vous avez pas Yesu, quand vous avez salé l'ensemble, vous allez choriste, vous allez chanter, vous allez moto, vous allez quoi adorer, vous allez quoi yembe l'ensemble. Quand vous avez dans kolo, yeba, elo koni yozo koluka. Oui, les gens bato mususu bako se retrouver en enfer. Yamona Christ alobi, et c'est littéralement ba bazolo ba Seigneur, Seigneur, ne ba okota na bokonzi nzambe, mais ce qui fait la volonté. O bazo sala la volonté de papa na ngai, de mon père. Quand on a un royaume, qu'on servit les âmes dans le principe. Et voilà, Christ a dit, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Mais maman, elle a corrompre Jésus. Elle a la demande à Bananaye. Mon quoi à la droite, et mon quoi à la gauche. Est-ce que y a des locaux yozo senga? Ou y a des zéla yozo landa? Zéla yozo landa. Yesu a dit, est-ce que va comme la coupe ou on a comme là? Maman le dit va comme là. Ils ont dit bien sûr va comme là. Merci à coller la souffrance. Souffrance on a coller canango. Va couper coller la souffrance on. N'avait prévoir. Et ça m'a bêté madame. Mais qu'on vende na droite, qu'on vende na gauche, ils ont réservé. C'est mon père. Papa n'a ngai na likolo. Ako pesa na moto nyonso akolonga.
ezali effort personnel ya moto, ezali effort personnel ya moto oyo accepter Jésus, oyo abimi na kati ya mabe, oyo azo servi Nzambe na kati ya kobanga Nzambe wana. Yozo yepa ya nkolo oliko tika mensonge te, oliko tika lokuta te, oza na kati ya makambo ya mabe ekozala pasi po ete yokota na kati ya royaume. Alors le roi dira à ceux qui seront à sa droite, venez, vous qui êtes bénis de mon Père. Prenez possession du royaume qui vous a été préparé dès la fondation du monde. Et bon, ça m'a dit pour Nabaoyo, bah, pessifi na bango pa yankolo. Bien-aimé dans le Seigneur, il faut tout comprendre na kati ya bomo ina biso. Nzela eza molai na kati ya makambo ya Nzambo. Combien abandonné nkolo? Combien de l'eau même na kati ya confinement oyo? Même na kati ya confinement oyo. Na kati ya temps difficile oyo na mokili. Depuis mars, tili oto zali na août. Combien na bana na Nzambe? Na labaki yango dimanche passé. Combien na bana na Nzambe ba abandonné nkolo? Combien na bana na Nzambe bon Nzambe ya susu na kati na bango te? Ba musu ba koti na ba compromission ya malamu te. Ba musu ba koti na ba idolâtrie, ba koti na makambo ya mabe. Ba musu ba signer ba contrat moko satanique diabolique. Combien des enfants de Dieu? De comme ça bengi ngai alobi pasteur, wana porte de manga la bingai. Abi mon sel na Nzambe, na zana besoin vraiment ça la prière pour ngai, au bon de la pour ngai pour. Nazo comprendre que depuis to koti na confinement oyo. Nazo la bienté, nazo mona makambo bienté. Nazo mona ba demo bazo ya na kati ya vida nga pour okangai, pour na kuboma ngai. Ngabi ndeko ba demo nazo mona eza ndenge ni pasteur, nazo na makambo fona sura na yo. Kaka nanzela ba camarade. Na tuni yo sambela kabina sambela ka pasteur. Ayembaka. Mais situation eza ndenge nini? Avec papa na akutana na yo to sura. Ayaki to sura kinayi. Nazolo papa mbate bien aimé dans le Seigneur. Nata ya confinement na temps difficile oyo. Soko za moto telebi na kati ya bonzambe te, mingi bazo tika baza ko abandonner, baza ko céder, bazo zonga sima. Bazo kota na bata na ta faiblesse pona ko owanga na Yesu Masia. Esika to uti eza mosika, esika to komi pembeni. Kalate fils de l'homme azoya, mwana na moto azali koya. Tant difficile yango te ko longola yo na kati ya bonzambe. Nazali ko encourager moto moko. Eza na ba principe. Yango na Romains chapitre na yango 14 verset na yango 17. Makome bisi biso boye, car le royaume de Dieu ce n'est pas le manger et le boire, mais la justice, la paix, la joie par le Saint-Esprit. Le royaume de Dieu, car le royaume de Dieu, ce n'est pas le manger et le boire. Ezali komela, ezali kolia pe komela te. Ezali makambo ya sentiment te. Ezali makambo ya plaisir du monde te, bien aimé dans le Seigneur. Le royaume de Dieu, le royaume de Dieu, bokonzi ya Nzambe. Iberobi, le royaume de Dieu, ce n'est pas le manger et le boire, mais la justice, la paix, la joie par le Saint-Esprit. Il faut justice ya Nzambe za kati na yo. Il faut la juste na conduite na yo. O sala effort o banga Nzambe. O sala effort o tambo na crainte ya Nzambe. O sala effort o kima lisumu, o kima mabe. Justice, o sala juste devant Dieu. Mais bokonzi ya Nzambe, koye pa ya Nzambe, ezali plaisir ya mon autorité.
Koye pa ya nzambe. Ezali makambo ya plaisir ya mokilité. Ya moto zo mona ba oyo bazana kati ya kozanga koyeba. Ndenge mama azo sengela bana na ye moka za na droite, moka za na gauche. Na muso bazo na makambo ya nzambe ba ko mangolo kola muziki. Ba ko makambo na nzambe lokola tozo tokena ko sanga na kuna to dansaka. Kuna donc azo ke na église tamso po akene ko danser. Alors que l'église tamso pa ke lotalisa bilamba. Azo ke l'église tamso akene ko pesa ko defisa biloko na ye na kati ya batu mama na zana ba biloko utaki na ngwanzu na ko na ngo basaki comme ça na pesa bino comme ça bo pesa ngambongo. Donc ye vina ye koma na lobite mabe ko benga moto uzana loko ko partager na yango. Mais ye koma vina ye bonzambe zakate. Mensonge c'est le mensonge na kati ya vina ye. Na lobite oko teka biloko na yo ko teka. Même est-ce que na kati ya vina yo zo banga nzambe? Est-ce que zo tambula malamu liboso ya nkolo? Ezana bana nzambe mususu bazo na kati na église bazo teka biloko ba uti koyiba. Conscience na yebi que non eloko ya bato na botolaki. Eloko wana nazwaki yango pa aninga ya va normalité. Mais oui na mon église pe bani koteka. Mais lo les homona yo. Nzambe ezomona yo. Bien aimé, justice ya nzambe existe. Soki na kati na mokili bato basali ba caméra pona ko localiser ko mona ma faute. Caméra zuyo oye ba biso ke no o sala ke loko babite na sala ki yangote ba che caméra yo moko mitali o mimoni o lobi bongo nzambe oya pesi bango mayele azomona ti wapi. Yamana na mukare ya prophète lobi les yeux de l'Éternel sont partout. Misu ya nzambe ezali partout. Ezali ko observer ba méchant, ezali ko observer ba bon. Ezomona. Nzambe azomona partout. Hypocrisie na yo bato bakoko ye bango bakomona eko bomba maliboso ya bato na liboso ya nzambe te. Yo menaka double vie yo zotambola bien te yo vie na yo na ba pagano zali presque ndenge moko. Bien aimé oko zanga royaume ya nkolo oko zanga bokonzi ya nzambe. Baso benga yo mama pasteur mais comportement za mabe. Baso benga yo un homme de Dieu mais comportement za mabe. Baso benga yo sœur en Christ évangéliste moi na nzambe mais comportement na yo ezali ko reflecter te azali digne ya fils ya royaume ya ngolo. Koteya eza prometteur nena oteya. Ko bonde la pona bato bazo bika bato maladi bazo bika même na mosika bato bazako bika loboko ya nzambe eza ko sala na kombo na Yesu kola ko sala na kombo na ye. Mais problème ezali ngai est-ce que nazo tambola bien? Ngai est-ce que nazo banga nzambe? Ngai yo nazo yemba est-ce que na yembela ka nzambe na kati ya bosolo? Yo mwana na nzambe oliko tika kofinga bana na oliko kofinga batote oliko tika kofinga te oliko tika koloba mabe ya batote. Bien aimé na mukanda ya Jacques balobi na biso to omona wapi robinet moko ebimisa mai ya mabe ebimisa mai ya malamu. Paka monoko moko zali ko adorer nzambe monoko moko zali ko bondela nzambe le même bouche yango za kofinga nango bato yango zo pelisa yango moto yango zali ko créer nango makamabe mwasi na yo ozo finga ye ozo ba mabe pona mwasi na yo oya boteli yo bana kitoko apesi yo oyo azana yo longa zo partager nos vies mais ozo ko finga ye ozo mabe pona ye ozo kele place mosusu otonga ka mwasi na yo yo za mobali. Nazalaki quelque part semaine passée na préciser penate mais na Tottenham Zamba jalokum là ça mona kende ki na telemi liboso na ngeza ki na bato bazaki wana ba osomba biloko na pena yeki na somba biloko liboso na ngeza ki na ndeko mobali moko azaki wana ya zeko zela ba servir. Deuxième personne ezaki ndeko mwasi baki mibale ngaso na ki la troisième personne. Les télémi nazo zela ba servir nazo zeta na komi na kuti bango déjà ba pesa ki déjà ba ticket na bango ba ozela siko biloko ya. Pendant que nazo koma ndeko moko ya mwasi auti kuna ayepa zwi ticket azo ya mbangu aokende aye mbangu mbangu moko aleki ngai aleki mama mosusu wana
Pe aleki ndeko ya mobali tellement ki na porte na pene na porte akokota pena na kati kuna aopesa tiki abino yana yango. Apesi tike atelemi sikoyo alinga banozonga ndeko ya mobali atelemaki liboso asiriki. A tourné à Baniko Saye, mais Maramou Yosal. Maramou Yosal, au côté Batoa, Maramoko Leki, au Kei Maramoko. Mistofanika calme, toujours Talakatokan. Neko wana mobali, Nenge Azofinga Mama Wana, bien aimé. Même maintenant, Moko Sigara Fanda qui nous le dit, et ça n'a mis Bali Bazali. Et ça n'a bateau Bayebi Kofinga Bazali. Biso kutu yasa kotsaki kutu tike za nakati kuna mais biso to trebi tozo zela ole kutu biso ne to tomboka biso to silika biso to zala biso calme mais yasa ki liboso bien aimé bali ko koloba mabe pona mama wana ngana vandi kanye mama wana sika baki bi papa tamwa ke yalbi aya mama wana ya tourner pa nanga bi papa zamba pambola yo omoni alors dit na comprendre que les ana ba mibali oyo balobaka mabe pona basi na ba baba okanga motema te tala kutu ngai toleki yo toleki na ndeko yo ngako na kansa ki bino si bokotsaki bani na batike na bino et pourquoi cause la patience tenga mama komi tunisate ndeko na za ko bima za ko continuer ko fin koloba mabe pona mama wana ke. Bien aimé, bateau ba finga ka bateau ba loba ka mabe pona bateau ba okota na bokonzi ya Nzambe te ba okota na royaume ya nkolo te yango Bible zo talisa biso bien aimé na mukanda ya 1 Corinthiens na livre ya 1 Corinthiens. Oh Zambaza merveilleux, Zambaza vraiment malamu pena bien aimé dans le Seigneur. Na livre ya 1 Corinthiens chapitre 6 verset 9. Soko tangi bazo parler na biso. Ceux qui font le mal n'auront pas de place dans le royaume de Dieu. Ba oyo bazali ko sala mabe, ceux qui font le mal, oyo bazo sala mabe n'auront pas de place. Ba ko sala place na bango ezali te kuna na royaume na bokonzi ya Nzambe. Place na bango ezali te. Ceux qui font le mal. Ozotala mobali ndeko mobali ndenge aza koloba mabe pona ndeko mwasi ovandi bolobi mais Nzambe azo continuer koloba pa azo kende eza lolenge ya mibali bandeko mibali ba sauter mais quelqu'un non pardon quelqu'un bandeko mibali mwasi wana za mama bana na yo abotoli yo bana. Boza ensemble, bozo partager na ye ensemble vie na yo mobimba. Moindre erreur ya muke. Ole kisi pilipili bongo mi ebele bona na matembele pona ni. Tala kutu soki kala ki ngamo na lamba. Vraiment mama wana kuta leki yo na kolamba. Non. Non. Linga ko honorer. Yonde ko mobali soko teleme oza ko finga ozoloba mabe omona ndeko sa kufi na kati ya moto okanisi ko bomba moto ezaka okamati mbeli ochemba na moko non ko bomba moto ezaka ko chambeli te ko bomba moto ko bomba moto meme na maloba façon yo za ko loba moto sa ko za kufi na kati ya motema oyo kutu ba déplaçaki biloko noso ba déplaçaki mais oyo tomboki muto azangi na kimia mama azangi na kimia mama matili kola ke kolala lobi ora azo mutula motema na bi est-ce que pena Nzambe aza pena mobali ya motema na ngai o pena o bongisa pona nga Nzambe aza ko bituna mais comment papa oyo même erreur soki na sali il faut le belanga mabe et puis ezangi singa kimia na okoka kolia te. Batata balobelaka basi na bango mabe, il faut tout changer. Biso nyonso to changer. Nazo bana yo changer vie na yo, changer langage na yo, façon na yo kolobela. Lobaka malamu, encourager ka moto. Mama ko za tamu sale kisaki pilipili bele na biloko ya kolia. Ou bien alambi biloko wana yo moni ke za bien te.
encourager ye, reprocher ye nata et c'est qu'il y a bali. Mais na mis sur batoté. Au cause on a raison, mais façon kumbeli likambo comme na tort. Yeba kane ya ko reprocher moi si na yo. Ko reprocher ka moi si na yo te na mis sur bato belé, na mis sur bato ba camarade no bazali wana po a sentir que non. Donc bango ba yeba que non, ngana corriger kaye. Non. Si vous avez honoré été, bato musu ba honoré été. Tala, ozana perle, ozana mabanga ya talo, ozana libanga ya talo, osimi na maboko na yo me, ozo banenga ya ozaswe na ngote. Ezana moko muso ko regretter obi, na ebite lo ne kina ngai. Mais trop tard. Yango lelo na ofungo na misu na yo comprendre, yeba ko battre, yeba ko protéger. Ba maman bazali ba être moko yo nzamba pusi pembeni na yo. Yeba ko prendre soin na bango. Et ça peut vice versa si ndeko mwasi. Mobali onzamba pesi yo, yeba ko prendre soin na ye. Combien lo baza kolela. Oh pasteur, oh moto na nzambe, aponyoki na maboko na ngai. Aponyoki ndenge nini? Parce que yeba ki ndenge ko prendre soin na ye. Yo mama, olobaka mabe ya mobali na yo. Soko sindi kotonga mobali na yo na téléphone, aux yeux téléphone, même 2 heures du temps, oza kolobaka, na comprendre été, na comprendre ka été, na comprendre ka été, o comprendre ka été asali nini. Moi si nzamba asali ye na mokuwa, soki moto akufi po mokuwa ezonga mabele ezwaka temps bien. Ils ont bateau bakufa bakunda bango na ba guerre ya 40-45 so bakelelo ils ont ba France bamboko ba guerre zagi au moins ba miko bato na bazoza nzamba yeba ki pourquoi tango asali mobali na mabele pour a créer mwasi nzamba utiliser sous mabele te nzamba ki kolali sa mobali pe anongoli kote moko yango asala na ngo mwasi. Moko ezonga kama belete bien aimé. Moko jamais ezonga kama belete. Nzamba yebi pourquoi ça ki yo mwasi na moko oyo na molaki na mobali. Po yo oyo ba ko zo soya mobali na yo. Oyo ba ko supporter ba caprice na yo. Oyo ba ko supporter yé. Il veut dire dans Mukanda et Ephésiens, vous a forçant de conserver l'unité de l'esprit par les liens de la paix. Pourquoi? Parce que nous avons 110 millions. Ouais, outil na famille na ye. Ouais, outil na famille na ye. Outil na ba caractère na ye. Ouais, ba outil na caractère. Mais tant que nous avons 110 millions pour ça la famille, il y a pas que supporter les uns les autres. Vous a forçant de conserver l'unité de l'esprit par les liens de la paix. Moi, quoi que ne gauche était, moi que ne droite était. Mokoa ezwaka tempo ezonga mabele. Ezonga mabele te. Les os mikuwa zonga mabelete zamba yebi pourquoi sala ki yo mama na mokuwa oko lemba mobali na yote ata mobali aza mopagano ata mobali aza na vi moko ya malamu te soutenir ye mais ali pe na mibali oyo nzamba akotsanisa bino zana kati ya volonté ya nzambe te nzambe pa kokabola bino nzambe akaboli bino te mais nzate bakutani na la circonstance moko o ezaki na kati ya volonté ya nzambe te na moni babala mingi na ngola eloko esangisi bango nini commerce oyo aye na babiloko na ye opa ye na biloko na ye bazwi ndako bakomi kofutela ndako bakomi kobota bana bakomi baparent bayebi te bafamille bayebi te bazovivre ensemble oyo ake kuna oyo azongi kuna oyo azotindi kaka biloko boye na boye donc etongami na kati ya volonté ya nzambe te yango moni mingi nango ezobukana epi ntango ezobukana omoni eloko soki nzambe azala na kati te nzambe abanda yango te nzambe akokoya na likambo oyo abandaki te akoya te yango nazoyebisa moto moko oyo akoti na engagement te konsultaka nzambe tuna nzambe yebisa nzambe eske nkolo engagement nazokota yo oyebi yango
la fête ya Cana, bah invita que Jésus la fête ya Cana. Leur masanga zangaki, leur nini 20 zangaki, Christ yaki na solution. Ce qui l'engagement yozo kota, na libala yozo kota. Ozo keneka pour un sentiment, ozo keneka pour donc aza pembe et aza bois noir et en tout cas aza zolo moko aza lokola zolo ya mindele. Olandi zolo bien aimé aussi ma moto mokolo moko. Olandaki zolo. Mokolo zolo wana lokola mindele comme lokola zolo ya ba congolais o abandonner o tika. C'est important na kati ya vie na yo mona na Nzambe. Kolanda sentiment te, kolanda te pona non, tout na Nzambe zwa tana yo, zwa tana yo. Zwa tana yo. Yango moni mabala mingi lelo ezo kabwana, ezo kabwana mabala mingi. Omona batu bavanda kandako moko. Batu bavanda kandako moko. Mais mutu na mutu azana makambo na ye. Mutu na mutazana nzungu na ye, alamba nzungu na ye. So mukolola akolamba te aledi asombi chicken na chips na chasse aya koti na yango. Mama lamba kalisusu te alobi ye mutu akoyeba etali ye. So akolia ye, so akolia ye te. 2 heures du matin au mona papa ça la semoule. Mama sa amataki kuna deja sa chaki ba kola asa mataki na mbeto alali na. Kuna zo balaka semoule. Amour et la suscité. Bien aimé na ko Zamba malam, Zamba merveilleux. Ils ont battu bazo souffrir, mais na libanda boye komona ke normal. Mais quand on a kati ya mozindo, on comprend. Et voilà, yo mutuna no koti na kati ya makambo yote bien aimé. Il va consulter Nzambe, il va ko tuna Nzambe na bangagement yo zokota na. Yo mutu so kota déjà, ozokuta na makambo yo, c'est encore possible. Christ est capable de restaurer. Parce que la fête ya Cana a restauré qui maille comment qui fait. Et c'est ils sont la carte ya fête wana. Christ est capable. Mais à condition ce qui yo zotam na carte ya principe ya nkolo wa. Ceux qui font le mal n'auront pas de place dans le royaume de Dieu. La version, il y a parole de vie. Baoye baza au salamabe. Baoye baza au salamabe, bakoza na place na kati ya royaume te, na bokonzi nzambe te. Ne savez-vous pas que les injustes, bateau bazali ba injustes, n'hériteront pas, pardon, le royaume de Dieu. Ne vous y trompez pas. Ceux qui ont une vie, il y a moralité, bakokota na bokonzi nzambe te. Vie à débauche, bakokota na bokonzi nzambe te. Tant dans la version na pesi wana na 1 Corinthiens chapitre 6 verset 9 okitakina se. Ceux qui adorent le faux Dieu, on va adorer ba faux Dieu. Na parence bato, ozo sa la vrai Dieu, zoka ozana binzambi na yo. Ozana kindoki vandi na kati ya vi na yo. O blokaka ba vie ya bato. Ba oyo bazali ko adorer le faux Dieu. Okenda place moko ba pesa yo gourmette magique ozaka na yango. Ba pesa yo chaînette moko singa moko na loketo yo lata. Ba yebisa yo kendo o ezali ya power, ezali ya puissance na yo. Ba pesa yo bac magique ozaka na yango, bato ba yebite olata yango lokola fantaisie, nzoka ezali bac oyo ya monde à ténèbres. Ba oyo bakokota na bokonzi ya nzambe te. Ceux qui adorent les faux dieux. Abengi bango les idolâtres. Ba oyo bazali ko adorer ba faux dieux. Bien-aimés dans le Seigneur. Ba idolâtre, ba oyo bazali ko adorer les faux dieux. Ba oyo bazali ko vivre
na vie moko ya makambo ya mabe na bomo ina bango yo adoraka nani apesa yo condition chaque 0 heure faut beta mabolongo bana ko bondela o bana ko invoquer uzana chenette uzali na nzungu moko bapesa yo eloko moko cérémonie moko bapesa yo o sala kayango yo mwana na nzambe yo mosali ya nzambe yo enfant de Dieu sala na yo na mokili eza prometteur sala po ete gloire ya mokili ya kati na yo eza prometteur bato bako betela yo maboko bato bako kumisa yo bato bako clamer pona yo okozwa succès ya mokili oyo mais eza pona un temps ibelobi baza na place te na royaume abokonzi ya nzambe balobi les adultères ceux qui sont adultères ba oyo bazali ba adultère yo aussi obala zoke no sangisa nzoto na yo na mwasi mosusu na mobali mosusu oyo aza mobali na yo te les adultères okota na bokonzi ya nzambe te okosala na yo mpona kosepelisa nzoto problème ezali te mais na bokonzi ya nzambe soki yo oserepentir te soki yo obomboli motema te soki yo renoncer na makambo oyo te il besoin préciser bien ceux qui font le mal baokota na royaume te tala biloko oyo ekoka empêcher yo omona nzambe te tala biloko oyo ekosala ke un jour baninga bake na royaume oyo Christ alobi quand le fils de l'homme lorsque le fils de l'homme viendra sur cette terre akokambola bataba na loboko ya mwasi ba brebi na loboko ya mobali brebi azali nani azali juste oyo azobanga nzambe oyo ayebi ko différencier le bien et le mal oyo azosalela nzambe dans un esprit ya sacrifice ya kobanga nzambe ya craindre Dieu bien aimé okokumba les offrandes okokumba badine okokumba peu importe okosomba lupango pour l'église okosomba la pasteur Egypte okokenda ba voyage ya international ozoteya maloba ya nzambe na basala ya minene okosala nyonso po ete bato bayeba ke ye nde moto azali ye moto azali homme de Dieu non le véritable homme de Dieu le véritable enfant de Dieu ce qui met en pratique la parole de Dieu oyo baza mosika na makambo nga na zoyebisa yo lelo bango nde royaume ebongisami mpo na bango bango nde vi na bango na se na moi awa ezalaka toujours protégé par l'éternel oyo David alobi le malheur attend souvent le juste mais l'éternel en délivre toujours bazalaka na bango mpe na presse ya makambo ya mokili te bawelaka na bango mpe te soki molimo santo touche motema na yo opamboli ngai mais soki molimo na santo mpe touche yo te orendre gloire epai ya nzambe baza ba oyo batalelaka nzambe baza kolika epai ya nkolo vi na bango eza na temps ya pasi eza na temps ya kozanga bakosede te mpo bakende koadorer le Dieu des étrangers non bato bakoya na baproposition ya baproposition ezala ya bambongo ya makambo ndenge na ndenge mpona koséduire vi na bango mbongo elobela bango eloko te bilamba elobela bango eloko te mituka bavoiture elobela bango eloko te succès ya mokili oyo elobela bango eloko moko te baosalela nzambe na eta oyo nzambe alingi bango bazala base confiaka mpe epai ya bato te banviaka mpe moto te regarde na bango vers l'éternel vers le Dieu du ciel kopambola ye soki molimo na nzambe esimbi yo opamboli ye gloire soit rendue à Jésus mais soki molimo na nzambe mpe esimbi yo te omona ete amitongisa aorande gloire epai ya nkolo baidolâtre baokota na bokonzi ya nzambe te naosuka wa bien-aimé dans le Seigneur
Ceux qui insultent les autres, bah, oh, ma finga ka bateau, oh, bah, loba ka mabe pour la, insulter bateau, pour le mabe, on a bateau, bah, au côté de la konzi azambe, na royaume, bah, bandi, bah, volé, bah, au côté de bah, meli masanga, il veut le dire, bah, meli masanga, ou bah, zo langwa, bah, zako mela masanga, bah, au côté de et là, mon arbitre apôtre de main, mais c'est la parole de Dieu, le bah, exemple. Votre corps est le temple du Saint-Esprit. Tout m'est permis. Est permis. Yeah. C'est la vérité. Tout m'est permis. Ils ont permis. Oui. Mais tout n'est pas bon pour. C'était non, tout m'est permis. Nous sommes permis pour Nanga Nako Salama. Mais oui, la même chose que tout est permis. Mais tout est utilité. Tout est permis. Mais tout est utilité. Pourquoi tu as un parce que nous autres, nous avons des temples et Molimo Santo. Okamata nzoto na yote okotsa yango na kati ya milangwa okotsa na kati ya insulte ya kofinga ka bato ya kolobaka mabe ya bato donc tout est permis mais tout est utilité etindika yo na makambo ya mabe non biloko ya kolia esalami mpona libumu esalami mpona biloko ya kolia mais l'un et l'autre nzambe akodétruire yango. Votre corps est le temple du Saint-Esprit. Il faut qu'on y ait ma soigner, il faut qu'on y ait ma protéger. Après avoir vivre dans cette terre, au vivre vie mususu, na corps céleste, au nzamba ko pesa yo. Au pesa yo, nenge se soumeta ki corps na yo oyo, na ba principe ya nzambe. Donc ko na ko pesa yo corps wana corps céleste. Bazo anga pambate. Ozo corps céleste wana na mokolo wana, ozo corps céleste wana. Faut tambola na ba principe oyo. Oki ko tambola pe na kata ba principe oyo, mais corps céleste wana ezano longo, ezano ensemble. Et on va le dire, na kata ni on a esprit supérieur. Ozo différent na la namoki. Bon mona makamu toujours d'avance. Secret mon côté ya mouri ko boma mela yo. Ola pambola bino. Okutani mardi. Na message na biso encore. Donc aussi ça message na biso dimanche chez Alikoya. Pendant un mois nous avons parlé sur les choses du royaume. Donc nalobi mardi vous avez sur la ligne awa vous partagez maloba ya nzambe. Par la grâce de Dieu, dimanche prochain, de te remettre fin à un message na biso au royaume, la justice de Dieu. Si tu as un pambola bino, lobi na tongo à 4h à 5h du matin, tu as une prière na biso au tokota kanaline de 4h à 5h du matin. Zamba pambola bana na nzambe nyonso ya Bethel partout bozali, kolo yeso mona bino a pambola bino. Nous avons kati ya bomoko nous avons temps moké oyo ko sala biso to zonga na église. Pendant ce temps kota na ba prière o tozo bonde là nous avons prié za ba prière moko izo fungola makambo ebele. Donc nous allons na prière na biso il y a 2 jours, jeûne et prière il y a 2 jours. Donc banda yango dimanche ezali koya à partir de 22h, 23h, nous avons prière na ligne. On a prière na biso. Lundi, na prière, non, lundi, il y a le 31. Donc, aussi, sa prière, et qu'on a mardi, il y a le 1er septembre. Thème, il y a prière na biso, dans sa présence. La présence est encore.
Kolo azali merveilleux, Nzambe nanga pambola bino, apambola ba famille, pambola bana nyonso obalandi biso na niveau ya Facebook, alandi biso na niveau ya WhatsApp, nkola pambola bino, lingi bino mingi ngolu ya Nzambe ezali kolo na bino. To pamboli mama na biso Titi Mafuta, notre sœur Tracy Leker. To pamboli lisusu Davida Dema, mama na biso Richard Kadima, mama na biso Cécile Blonde, la blonde, Nzamba Monayo, Mama Dorcas Will, Nzamba Monayo, Papa na biso Richard Kadima Nkolo Amonayo, Nzamba Pambola Jenny Ines, Kola Pambola Bino Nyonso, Obola Dibiso, Bijou Dema, Yahweh Apambola Yo, Beni, Nzamba Pambola Yo, Kola Mona Bino, Bino Nyonso Obola Dibiso, Tika Ngolu ya Nzambe, Eza Likolo na Bino, Tika Nkolo Nanga Apambola Bino, Papa na biso na Likolo, na Ye Pai na Yo, Nazali kotika bana na Nzambe Nyonso Obola Dibiso, na Prémidi à l'élo. Tika faveur, paix, grâce, nkolo nangai, ezala likolo na bango. Pona tino na royaume, Seigneur. Salam motomo kongolo, grâce, Père de gloire. À saisir mes messages, te na poko à l'élo. Pona kokota na royaume, kokota na éternité. Seigneur, il faut tous la juste, to marcher na kati ya justice. To banga yo nkolo nangai. Ezali te na façon ya kopesa des offrandes. Ya kote ya maloba na yo. Ezali te la façon ya ba voyage na mokili. Ezali te façon na biso Père éternel ya kosala auto kosala na kati na mokili. Nzambe vi na biso il faut être conforme na kati ya maloba na yo. Tika liloba oyo et si bata motomoko a comprendre que Nzambe basali la kena mabete soko bongoli motema bongola motema na kati ya bosolo. Na pamboli ba famille, na pamboli bato nyonso oyo azalaki maladi abika na kombo na Yesu Kristo. Oyo azalaki na ba problème azwa solution au nom puissant de Jésus. Kolo visiter peuple na yonkolo. C'est la réponse pour la vie à motomoko. Vous allez zambe. Bikisa motomoko. Oya belemi na kufa. Oya minimo ya mabe. Ya sorcellerie, ya mvoutement, ya enveloppé. Vous allez libérer au nom de Jésus. Vous allez zambe. Peyo kotika na zambe. Pambola bana na zambe nyonso. Pambola bana ya Bethel. Pambola ba yoso bana biso. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Zamba pambola bino. Kola pambola bino, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Kolo Yesu, amona bino, apambola bino.